alité, bisona wo se pour les alité. Tu zo lia na mandenge to lingi. E bobo to zo lia. Chia pani to zo lia, makako to zo lia. E alité. Des carcasses d'autres animaux ont été trouvées morts dans la zone de Djounou, par exemple. Que la maladie se déplace vers Mbanza, peut-être vers le nord, vers Wesso. Je pense qu'il faut être solidaire aussi à ce point de vue-là. Des équipes médicales ont été envoyées à Etumbi et à Ewo, mais je pense qu'il faut être vigilant partout. Demain, on peut avoir des foyers au niveau de la faune sauvage ailleurs. On peut aussi avoir des gens qui sont malades, sans le savoir d'ailleurs, avec Ebola, et qui vont chercher secours dans leur famille à Ipfondo, ou peut-être à Brazza, ou peut-être à Pointe-Noire. Donc il faut que nous soyons tous vigilants au Congo. Il faut tout longola ba ide ya kindoki wana parce que si to moni même les loyo maladie ba bengi sida to moni que ezwa kala bamboke belé mais na mboka la biso ba to misusu ba koma koloba que non sida e ali kindoki wako fo ya ali kindoki te e ali lokola maladie nyoso tout net ebola. Ebola, bah, il faut pas le bac et aller makama kindoki parce que et aller virus. Virus angope et banda côté la bisote et banda et le kala bamboka et belé. Donc, bati ka koko saka makambo kuno et aller makambo ya sorcellerie. Makambo ya o, eza kindoki et banda lelo na biso wana cuvette ouesté. Et banda ka déjà, na tanga liboso oyo bokonango, toi koye bango na yambuku kuna na. République démocratique du Congo na tanga babé kangango Zaïre en 1976 té 1995 tu veux qui sangwa ebola li te et pas bandé ko na biso li susu pé awa pemeni na biso na forêt à Minkébé na République gabonaise il pa union so wana ba to balaki ko kanisaté ebola eza kindoki té yotaka na microbe moko ba pesi combo virus Ebola. Soko kina zamba, omoni nyama kufi, omitino ya kufite, okukiko simba nyama na teto, okukiko liya piite. Peba pesa kibiso mwa mibeko, obo liya wa makaku te, wa mikombo sote wa nite, wa nyama na pitu stumbo iti wa. Pa epidemia Ebola, ebandaka, namboka na biso, soki moto ake ko simba nyama okufa na kacha zamba o soki moto ake kolia nyama o ekufa ki ya solo bana tangwa bakoko bato bazwaka ba nyama ya okufa balia kango abenga kango libonza oyo zala signe ya chance e utaka soki moto aboti mapasa to soki likamo mosusu ya malamu yeli biso na kati ya famille o na kati ya mboka bongi sikoyo toyebaka banyama na zamba bakufaka kilikilite zamba bakufaka na bokono lokola ndenge moko na biso tant mosusu ekokozala mokono oyo ekoboma biso te tant mosusu ekokozala ebola tango ezwaka na mikombo sona bebobo moto pona azwango e alika kasoki ameki ko simba e bobo ou mikomboso donc yepola ko éviter atika kozwa ebola
il faut pas asimba nyama oyo boye ayebi que akufi na kati ya djamba na bakozi moko inconnu si ye ayebi que yete mutabomi nyama ngo inutile asimba nyama wana parce que ayebi na maladie oyo nyama wana akufite comme ayebite il faut pas asimba si ameke ko simba akozua maladie oyo tobengi Ebola soki nyama wana kufa kine Ebola. Tant que moto a la contact na nyama te akoka kozwa maladie wana te. Soki moto moko asi azui yango, soki alaki par exemple chasseur asimbi yango kozonga na ye na mboka si maladie wana ekomi ko se développer ameki ko simba moto mosusu e ala mwasi na ye ubana a transmettre directement maladie wana pe na bana et puis bana wana pe bakokufa na maladie oyo babengi Ebola. Koloyo abanza mu mususu pembeni ya parc national de Zala banyama mingi bakomi kukufa pona Ebola soki moto asimbi nyama kukufa yepe akobela kasi soki abandi kobela to yeba deja kasi azana Ebola ekoki kozala mukomboso ekoki kozala ebobo ekoki kozala antilope toki tika kosimba banyama wana soki tomini bango bakufi kasi pamba te tokome maboko na mwa Ebola na kati ya mboka ekoma bato mingi lokola esalama na Kele na Mbomo pe na Ituri na kati ya zamba ya Otala na sanctuaire ya Losi tozana banganga mayele mingi bautaka poto bo bazo sala na kati wana ikamoni ne bako salaka na ebandeli balingaki bateya ebobo andima présence ya moto que moto a fan la pembeni na ye mino moko boyibi nga mayele moko ya mwasi ya mondele kombo Magdalena Permeyo abanda mosala kala na moka moko ya kala ba meyo nga ka losi eza bato ya lengi lengi o balaki kusunga ye ko akutana na ba famille ya ebobo a lekisi mvula mitano akati ya tsamba wana po ba ebobo wana ba dima ke afanda pemeni na bango na ekipe na ye to bandi ko sala mosala na biso banganga mayele bangembo ata oti bango dozi ya makasi ya Ebola bakufa kana bango te soki nyama moko na kati ya tsamba rekozwa virus Ebola sans ke ebo maye foteye bango kasi soki toyebi yango tozwi mayele ya kopekisa ke ebola eboma bato to eboma ebobo na mokomboso me soki bomoni banganga mayele batondani na bazamba na biso bakolukaka koyeba mokono ma ebola eutaka wapi ebandaka wapi objectif ya mosala na biso e yali pona ko évaluer na ko protéger santé ya bato santé ya banyama na otobegi écosystème partagé donc biso mosala to ko sala e yali pona to batela population humaine na population Yabanyama. Là, on s'est aperçu à Kélé que des gens sont venus à l'hôpital se faire traiter, mais surtout se faire isoler pour ne pas être en contact avec leur propre famille parce qu'ils ont compris qu'ils pouvaient contaminer leur propre famille et comme ça leur donner la mort. Toyambaki, professeur à Utaki, États-Unis, pour aller à côté à Bissot, Mosalani Bazo Salaka, na vaccin wana, na kati ya bato na bango moko. Ba volontaire américain donc ba américain moko ba mekaki vaccin wana et ko laksa biso ba résultat est vraiment très encourageant calamité to ko ya ezala na etuka kubi twist ezala na sanga na la likwala awa na Brazzaville to ko senga ba to baza la volontaire te poto banda ko meka biso moko awa ba esin ya ba vaccin wana na singi population na biso en économie sur la cuvette ouest toba
bituka mususu bosunga banganga mayele wana bayawa pona kotia ebola nakata nyama zamba te wana eza lokuta bayaki liboso pona kosunga leta na biso a bongisa politiki na ye ya tourisme